Aujourd'hui là, totolanda papa chéri na Claudissa affaire ya dernière fils tomoni bato ebele baoyimayima nango o biso tout bien que esalaki mwa bapolémique biso tout toyebaki ke Ferre Gola qui est le dernier fils ya clan Wenge. Eh, tomonaki bata moko ekomaki non c'est héritier papa chéri abi héritier Werrason kuna bango tout non c'est héritier héritier mais kotala papa chéri oyo azalaki leader ya Wenge 4x4 tout terrain BCBG tout terrain azongisi discours pour dire que Ferre Gola qui est le dernier fils ya clan Wenge mais apparemment bato ebele déranger bango nayebi te mpe ntango omona nde bato ebele baoyimayima na nkombo ya papa chéri ndeni akobenga susu Ferre Gola dernier fils soki yo ogéra ngo ndeni. Mais na logique, c'est Ferre Gola, c'est Ferre Gola moto abi azalaki dernier fils. So otie matoi bien na badisque ya Wenge Musica, boyoka voix Ferre te. Et pourtant Ferre azalaki koyoka yango te parce que yayaki moto asuka. Ntango aye aye basali su disque te, bamo bakabwani. C'est lui le dernier fils. Donc voilà, aza na raison, aza na raison. Nalandi musicien moko ya Fally Ambasi, batuni par rapport à badisque nde ebimi, abi azwi na temps oyoka badisque te, mais loro ebimi période moko na formule 7 eza disque na bango, abi badisque ane na bamalchance po eyokana ebite balle de match ekozala malchance. Ndenge alobi sikoyo boye na ndenge yo ozoyokela, omoni teke zebuka ye wana. Zebuka, zebuka, tala obini zebuka. Voilà, olobi na yo mobini zebuka. Tolandi prophète Denis Lessie, prophète de la nation, alobi bato tout oyo bakobeta, donc baconcert, donc makambo yombo ebandaki à partir ya le 1er décembre ya année oyo tosila 2022, yombo ekosila ti le ntina fin ya septembre. Or tout le monde déjà héritier Watanabe à promettre biso so ozonga na stade de Martyr le 27 août. Ferre Gola alaki biso le 24 juin. Est ce que ozala barisque te mpona bandeko no baobeta wana? Olombe diango asa abeta Martyr, ye abeta, abanda nano kobeta na Martyr ti. Très bien déjà. Ye alobaka kaka koloba, alobaki papa chéri soki abimisi nzembo akokufa. Ye alobaka kaka koloba. Non, problème eza que artiste faut kopesa chance. Ah oui. Faut pesa basala mosala na bango be, topesa bango chance. Voilà. Emedolare mutombo nakuuma libakangambela wasungulaka jekakola Patrik Jamba mulunda wa bantu Malen Mulangala ambila dada kanda ni papa chéri yebe mpiana simona bintu wa badinabyo éternité ya bolingo ata nzoto ekufi, amour vivre ata dans l'au-delà nakotinga mokaka Jili apela ah, ah, ah. Lifunda bolingo ate eza kilo, jamais bakomemisa yango na portere wo bapesi yo bolingo nango fele sokonyati yango mambe toluki liwa ye Emerance Kapinga oya yo I love you Serge Pava, voilà. Voilà. Merci à l'internaute tout bolanda biso partout dans le monde à travers Concept Touch TV, chaîne actualité, chaîne mlo bolingaka mingi. Alex Ngandu mwana muluba, les Benjamin de la presse, mwana ba mama, mwana Nzambe. Nazala toujours là pour nous recevoir la musala. Merci à les Viking Vision oza derrière la caméra. Merci à maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milandou, le boss Philippe. Donc merci l'assistance, merci na yo mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine. Le jeune boss, le fils du pays, Apa Chamou, moi na maman Linda, na Moni Bongo, l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda, Otala Biso. Je pense l'introduction de la bataille, vous comprenez que Tozana Rio de BCBG. Actualité Tinda Biso, rato pousse à la place Marambo Ezali. Donc, tout sur la balle des matchs, volume 1 déjà. En attendant, tous la volume 2 autres, découvrir la voix angélique. Donc, parmi les chanteurs à Mboka, na biso, dans la fierté, on aura voix à Rio de Janeiro. Les Vikings, sur toi-même langage, Fungolanga déjà, tout sur un invité, Rio de Janeiro. Bonjour, bonne année, meilleur V. Bonjour, merci pareillement. Merci, santé déjà. Ouais, ça va. Enfin, tout message là, bientôt, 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 balle de match est là, disponible dans la plateforme et tout. Beaucoup as déjà dans YouTube, papa chéri, bokende. Bokende otala clip ya Zebuka, 1 million de vues déjà na ba plateforme tout, ba na ba streaming, na ba Spotify, ba design, na ba boom player. Bokende déjà bo savourer, bo télécharger balle de match. En fait, balle de match ebimi. Esalaki no ndeni ntango oyoki mpenza annonce ya balle de match ebimi? Parce que tomesanaki na ba bientôt trop. Plaisir à trop, nasepelaki na bibon, je vous ai eu donc. Ah. Na bino bato na prometa bango bandimaka te. Ozwi bango. Na bino, azwi bino. Voilà. Parce que ntango ozwi biso, osalela biso nini? Osali biso nini? Parce que tozelaki ata tomona tozwa nyonso. Bino ole bokanga monoko, bokoma oluka sikoyo babeti, boluka babête noire. Mais bon, parce que yango wana bosavoure yango, bolobaki ke soki ebimi ekosimba te, donc bocomprendre kaka. Mais apparemment, vous allez comprendre pourquoi beaucoup n'a pas de S. Ok, mais apparemment c'est que ngango ngango bato bando olobaki o papa chéri azala na nganga moko boyebisaki kaka so balle de match ebimi odaye, c'est que nganga ngo nde basoignaki. Taa baventure, olukuta makasi. Se nganga ngo azali kaka ya baventure. Babese kaka bolukaka bonoir, bo babête noire. Mpo bando olobama trop, balle de match wana ekobima te, soki ebimika papa chéri tozange na mboka okufa. Ah, bacongolais toya mitema mabe. Si si, heureusement olobi yango. Premier volume, 24 titres, ce n'est pas trop. Bon, premier volume 24, c'est qu'il y a combien de chansons? Non, pas problème, eza que on a mis longtemps sans pour pouvoir sortir l'opus. Donc on devait quand même sortir ce qui était à nous. Ah ouais. Tozalaki na biloko ebele na tiroir. Fallait kaka tobimisela bino. Ça vaut la peine. Volume 2 en a combien de titres? Nous, plusieurs titres. Wow. Troisième aussi, plusieurs titres. C'est que tout s'attend déjà les matchs, il y a une affaire bah, 60 quelques voilà, des chansons. Voilà. Ezalaka te, esalama te, mais ezali, ezalisi yango. Ah, bokomisi yango, bozalisi yango. En fait, clip à Zebuka, félicitations déjà na baanimateur na biso ya Congo, Jean Tapajo, Fusée de guerre, donc bambote place bazali. 1 million de vues pour la première fois depuis Papa Chéri abimisa babiloko et puis era koti kotia babiloko na YouTube, clip à Zebuka esali 1 million. Motivation ezalaki nini ya bafan? Non, bafan bango moko basentir ke non, eloko moko eza kozanga bango eye. Yango wana eye ti ekangi corps. Mais apparemment mpe omoni mambo bavie yango mpe ezala mpe mwa ezala mpe important na mambo ya musique, parce que ebele mpe babuya yango, 1 million bavie wana baaventure. So toloba mpe papa chéri mpe asombi, parce que ezala ah wana asombaki, parce que papa chéri na 10 jours 1 million de vues. Papa chéri, bino moko bozosentir yango, bino moko bomona, bino moko ndenge osala choix eza te. Osentir yo moko so otia yango, otie mpe bagénérique mosusu, osentir différence. Parce que bagénérique ebimaki mpe ebele na décembre. Tozali na générique ya Fabricas ebimaki nini, eboya niongo. Yango ndenge eza. Fali mpo papa bimisa ya générique. Zebuka ndenge eza. Voilà. Kimboka mpenza ezongi. Balle de match ebimi kaka nde omona obi bato baluka babête noire. Biso mpe tozalaka na bato oyo batalaka biso, peut-être bazwaka temps ya kokutana Rio te, peut-être numéro ezalaka te, ayeba te ndeni akoki orejoindre Rio to arejoindre baartiste ebele. Babi apparemment papa chéri abwaki bato ebele oyo babimi na disque na badédicace, la plupart ya bato mpe baza ya kokufa na banzembo ya bacardozo mwambe ebimi. Est ce que ezalaki? Cardozo mwambe ebimi nano te, ekobima deuxième volume. Est ce que papa chéri azwaki temps osala chanson mpe ya disque? Azwaki temps asala ene mise à jour ta bimisika oyo déjà ezalaki wana? Mais oui, mpe tozwaki temps ebele, tosali banzembo ebele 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 ebele. Bato ya kokufa wana, mpo na ngai, nazomona kaka babête noire. Parce que bato yango nde bapesaki bambongo na bango. Cardozo Mwamba nde apesaki mbongo na, ezalaki Isaac Mai te. Isaac Mai soki apesaki mbongo, toyemba ye ti. Mamadou Waricho apesaki mbongo na ye, ezalaki Virginie te, Virginie Manganga te. Ozo comprendre? Donc voilà, bato bapesi bambongo na bango, il faut ata bango bakufi. Bafamille na bango. Bango bazali. Pourquoi baloba à titre posthume? Ok, donc reconnaissance wana papa chéri kaka mpo badonné ya nzembo ya cellulaire na badonné ya nzembo ya mwasi ya tete ndai ebungaki na studio. Tolinga tobimisa kutu nzembo ya cellulaire. Ouais. Nzembo ya cellulaire ya nkobo ezala na disque. Naye te, soki papa chéri aretrouve yango, bongo oyoka surprise. Voilà. Parce que toremarquer mpe net na nzembo ya Zulema, toremarquer vocal ya Igo Boss oyo azalaki mpe na BCBG Mwana Boma, vocal ebimi mpe lisusu bien qu'asala mpe départ. Non, vocal ya Igo, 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 bien sûr, Igo Boss moto asalaki vocal, eza vocal ya Igo Boss, mais c'est pas lui qui a chanté. Ah. Mais soki boyoki voix ya Igo Boss, Igo, Igo Boss akoyemba bongo te. Ah, ayemba bongo te ndeni, Rio? Non, mais so boyoki, boyoka mpena eza voix ya Joski Zola. Non, Joski aye après. Basi babwakaki ye déjà, lokwa babwakaki ye déjà na vocal yango, yango batiki yango kaka bongo, mais eza Joski Zola. Igo te moto ayembi wana? Igo ayembaki. Lokwa ayembaki, batie, balongola yango tak mpo mwa ki impolitesse moko eyaki wana. Toyoki. Lokwa asalaki mwa impolitesse, balongoli kaka vocal na ye. Toyoki mo pas. Bacorriger. Opartager. Epa Mbape kaka, Mbape ka ye wana apakoli pinceau, voilà. Mais ye moko azobaki ya même- vocal na ye. Mais oui, vocal Ye na ye. moko azobaki eza ye moto ayembi wana. Voix Mais ntango wana yo oloba ye te, bongo. Igo Boss ayemba bongo te. Ah, ebongo ayemba bongo te ndenge Te, voix wana achanter? Mpe so botie, boyokake so omoni Igo Boss tendre micro ntango akoyemba, ocomparer bavoix. Mais na meka osoni na téléphone, malheureusement nda na Kini te. Ya na Kini te. Voilà. Ah, ete moto ayembi wana. Mais tolandi Abraham Union, Abraham alobi bien que asu na BCBG te, mais na balle de match molimo ne eza wana, parce que nzembo Azulema eza ya ye wana mpe kuso naluka nde mpenza Zulema, mpo abi wana mpenza nzembo na ye, moto akomaki yango, apesi Zulema et puis bachœur ebele wana azazaza wana, nayebi te mpe balongolaki te. Mais wana wana ntango basoki na Zulema, nga nazala te. Mais par rapport même ya bachœur na bachœur. De voix na ye eza te na disque, eza na bavoix ya bato oyo balongwa déjà. Ezali voix Nono Fuji, ezali, eza na nzembo ya Elga, voix ya nini, ya l'Equado ezali na bachœur mosusu, bavoix ya bango ezali, mais voix ya Abraham namoni, nayoki yango te, eza te. Ah. Donc c'est qu'Abraham akosani biso. Voix na ye eza wana te, ayoki yango te. Ah, wana soki tolo bakosini biso. Bon, wana kaka botuna ye so bien. Ah, totuni su bien. Ah, Abraham voix no na chœur eza te. Igo Boss vocal wana yo te moto oyembi na disque, eza voix ya Joski Zola wana Mbappe. Ah, bobenge Mbappe, le Benjamin du groupe. Mbappe, Joski Zola, Kijos po papa Shira abi mwana moke na kingodingodi ya ya mikolo. Mikolo ayo pakola pinceau kaka place wana tia. Ah, akoli kaka pinceau. Ah. Dynastie, tobe kopusa na mwa moke dynastie, Rio, toyebi ke il faut participer na dynastie, mais apparemment tomona mama ondire eza olala. Qu'est-ce qui se passe? Tuna Ferre. Dynastie eza ya Rio te. Dynastie eza, ezala jamais album ya Rio. Rio nana nasala album te. Eza eza Ferre, tuna Ferre question na question na ngai. Te, mais yo oza moto Conférence de presse bongo botuna question wana, botuna ye te. Non, malheureusement ndenge azwaka temps ke conférence de presse te, nga na sincère, nazwaka temps ke conférence de presse te, mais ba pour parler eza nango nano. Te, bon, nga aza BCBG, moi je suis pas dynastie, naza BCBG, mais soki baFerre azobenga bato, soki abengi ngai baartiste na kati ya sélection, asélectionne nga, mabe eza wapi? Oya na nga, parce que moi je suis, aza artiste oyo nalingaka kutu mingi. Wana eyebana nango wana ku ya omasquer voix te, ya obomba yango te. Yo mo déjà oloba yango, ozalaka fan ya voix Ferre, pour ne pas dire que fan na ya voix. Mais kotala Rio de BCB, oza mokolo bachanteur ya mboka, nga nayebi baplace napesaka yo. Kotala par rapport à dynastie yango ndenge ezokendele, bandeko na yo, nayebi te soki ozala na mwa conseil toki ozala na liloba oki oloba ndenge komokende na baguerre entre bafrère mosusu baza kuna, pour citer le nom Bill Clinton na Celeo. Ntango omona makambo ndenge ekende bongo, tu te dis quoi etake mokolo mpe bacollègue na yo? Wenge, Wenge elingi oyo bomoko. Bah, il faut qu'ils mettent de l'eau dans leur vin. Voilà, essayez un peu de diluer, de mettre de l'eau dans vos vins. C'est vraiment important. Moi, j'encourage l'artiste, à l'occurrence de M. Ferre Gola, que aza rassemblé, asali eloko ne ya bien, rassemblé baninga. Et ça jette moko à louer. Pourquoi aller cracher là, là-dessus? Très bien. Non. Mabe. Aujourd'hui là, totolanda Papa Chéri na Claudissa affaire ya dernier fils, tomoni bato ebele baoyimayima nango o biso tout, bien que esalaki mwa bapolémique, biso tout toyebaki ke Ferre Gola qui est le dernier fils ya clan Wenge. Kaya tomonaki bata moko ekomaki non, c'est héritier, Papa Chéri abi héritier, Werrason kuna bango tout, non, c'est héritier, héritier. Mais kotala Papa Chéri oyo azalaki leader ya Wenge 4x4 tout terrain, BCBG tout terrain, azongisi discours pour dire qu'il a Ferre Gola qui est le dernier fils ya clan Wenge. Mais apparemment bato ebele déranger bango, nayebi te mpe ntango omona nde bato ebele baoyimayima na nkombo ya Papa Chéri, ndeni akobenge susu Ferre Gola dernier fils, soki yo ogérango ndeni? Mais na logique, c'est Ferre Gola, c'est Ferre Gola moto abi azalaki dernier fils. So otie matoi bien na badisque ya Wenge Musica, boyoka voix Ferre te, et pourtant Ferre azalaki koyoka yango te, parce que yayaki moto asuka. Ntango aye ye basali su disque te, bamo bakabwani. C'est lui le dernier fils. Donc voilà, aza na raison, aza na raison. Mais apparemment sepelisi bato ebele te, hein. Mais sepesi bato te mpo baza baréaliste te na logique des choses. C'est ça, c'est ça la logique des choses. Est ce que toki olobaki ya na eloko moko mpe Papa Chéri mifandi mpe non, toki omasque vérité te, eloko moko edérange yango, epousse pa loba ne bongo? Peut-être, peut-être, parce que toloba vérité, est ce que héritier azala na 4 x 4 Wenge tout terrain? Non. Nga kutu Rio nazala te bongo héritier. Héritier azalaki bébé lere wana. Ozo comprendre? Donc héritier, il y a eu oyo babengaka na français la caprice de la langue. La bouche, la tête a prononcé autre chose, la bouche a dit autre chose. Il fallait baloba ke non, tour de contrôle, topesi charge petit na biso ye yo, topesi charge. Mais dernier fils wana ebimi kaka par erreur, mais topesi nde charge mpo Goga moto na tembe. Voilà. Mais bon, erreur yango bako bongisa yango te depuis Yango wana. Papa Chéri batiki abongisi yango te. Batiki bato babundana nanu na Yango batv. Papa Chéri abongisi yango mpo Wenge etekala Papa Chéri, roi de la forêt, na fondé. Voilà. Mais déjà na ngambo bato ya Maison Mère, tomona déjà eyeke bien te, hein. Wana seke baa baréaliste te. Selon, soyons quand même réaliste. Mais wana elamusa guerre te lisusu na BCBG na Maison Mère, baguerre oyo toviva kala? Tant pis. Mpo motu moko akomeli nga, nga mpenza na bomba ya te, motu moko akomeli nga abi te Papa Chéri asala eloko wana lokwa disque ebimi, abetiki eloko wana mpo etombola lisusu mwa makambo moko elamusa lisusu Te, wana eza terrain. Kaka wana eza bapense na bino. Te, ngai te, nga bakomela ya ngai. Bapense. Papa Chéri ndenge aza wana, aza artiste. Mon Papa Chéri puissance. Tout ce que Papa Chéri touche devient de l'or. Voilà. Preuve aneke soki asali slogan, c'est des choses, c'est du lourd. Toujours. Je te bloque. Carré. Biloko wana nyonso asali yango, bato bayaka. Yango mpe atalika internet ola nabetaka na Ferre première dernier fils. Te, wana alobi vérité ndenge eza. Voilà. Ok, abi vérité ka ndenge ezali. Alors Rio, tokokenda biso vraiment na suka. Balle de match volume 2 le 14 février, tozela nini epa Rio? Tozela nini epa Rio? Nokozela, nasali nzembo moko rumba R&B. Titre déjà, si je me trompe, Fleur d'amour? To nasali Mambeta. Titre Mambeta. Nasali mwa métissage wana. Mambeta, Mambeta nde toniataka baketi, tobenga yango mambeta, non? So onyati yango wana mambeta. Siko mambeta oyongi oexplique biso ni moto aolela banyati bolingo moto mambeta. Napesi yo bolingo, napesi yo, soki onyati yango mambeta, oluki liwa. Tozwa ata mwa extrait, epesa déjà bato baza déjà na idée nango lokwa toza na toprofite. Dolare mutombo nakuuma ndibakangambela wasungulaka jekakola Patrik Jamba mulunda wa bantu Malen Mulangala ambila dada kanda ni Papa Chéri yebe mpiana simona bintu wa badinabyo éternité ya bolingo, ata nzoto ekufi, amour ezovivre ata dans l'au-delà, nakotinga mokaka Jili apela ah, ah, lifunda bolingo ate eza kilo, jamais bakomemisa yango na portere wo bapesi yo bolingo nango fele, sokonyati yango mambe toluki liwa ye Emerance Kapinga oya yo, I love you Serge Pava, voilà. Voilà, belle chanson déjà Mambeta tozwango le 14 février na sortie ya deuxième volume ya balle de match. Mais papa, pardon na bengo papa chéri, yo déjà dit nalandi musicien moko ya Fally Ambassi batuni par rapport à ba disque nde ebimi abi azwi na temps oyoka ba disque te, mais le roi ebimi période moko na formule 7 eza disque na bango abi ba disque na ba malchance po eyokana. Mais balle de match ekozala na malchance. Ndenge alobi sikoyo boye na ndenge yo ozoyokela, omoni teke zebuka ye wana. Ok. Zebuka, zebuka, tala obini zebuka. Voilà, olobi na yo mobini zebuka. Ok, bastade de Martyr, maman mpe elamuki oyo tookenda biso déjà question suki yango bango elamuki. Mais tolandi prophète Denis Les, prophète de la nation, alobi bato tout oyo bakobeta, donc baconcert, donc makambo yombo ebandaki à partir ya le 1er décembre ya année oyo tosila 2022, yombo ekosila ti le ti na fin ya septembre. Or tout le monde déjà, Héritier Watanabe a promettre biso so ozonga na stade de Martyr le 27 août, Ferre Gola alaki biso le 24 juin. Est ce que ozala barisque te mpona bandeko no baobeta wana? Non, baza baartiste, baza baartiste oyo basala mosala na bango bien. Topesa bango chance, topesa bango chance. Bien que l'homme de Dieu alobi. L'homme de Dieu yango asa abeta Martyr, ye be abeta, abanda nano kobeta na Martyr ti. Bien déjà. Ye alobaka kaka koloba, alobaki papa chéri soki abimisi nzembo akokufa. Ye alobaka kaka koloba. Non, problème eza que artiste faut kopesa chance. Ah oui. Faut pesa basala mosala na bango be, topesa bango chance. Voilà. Topesa bango chance. Est ce que tokoki espérer mpe lisusu papa chéri azongisa biso su stade de Martyr na batango tomona déjà papa chéri? Bino bokokamwisa ngai. Papa chéri abeti bamartyr, abeti, arebeti. Papa chéri aza moto bozongisa na stade de Martyr te. Bao bazobeta stade de Martyr, bazobeta mpo papa chéri abetaki yango. Bango mpe baolinga mpe bobeti, bobetaka no ndule bien, mais est ce que bokobeta mpe Martyr? Mpo yango wana babeti mpo bakote bango mpe. Mais oui, moto abandaki azali papa chéri. Nga akanisi bokoloba no papa chéri soki obeta mpe stade de France. Voilà. Stade de France, bon, il faut opesa bamisala na biso chance, to espérer mpe bamisala na biso totya défi asikeke stade de France. Pardon? Tolongola stade de Martyr, défi ke stade de Martyr. Todéplace yango, tokomisa yango na Paris kuna. Ah, ok, balle de match. Stade de France eza pembeni ya Saint Denis. Soki oza na carte, pembeni na Saint Denis wana kaka à quelques 0 mètre wana, omona stade de France. Eza wana, todéplace yango na Triomphal. Toke stade de France. Ah, mais bamisi ebele bakokima. Est ce que bamisi ebele vraiment bakoka défi wana? Non, parce que omoni ndenge eza boye, omoni vente ya disque wana ezosalama, bacongolais tout basala vente wana te. Ndenge otali wana, ezotekama ba 18 euro, ba 17 euro. Bamusicien congolais tout babetaka, babandi na ba 7 euro ntina se. Ezotekama lokola bagims, bamindele nde babetaka. Voilà, ezotekama bongo. Eza makambo fo bino bolobelaka nde yango wana. C'est que par rapport à vente ndenge ekende, balle de match promettre mpe disque d'or certifié. Oui. Po atour babi, il faut ezala certifié na SNEP, ezala teke babiloko wanaka producteur ayaki apesi. Non, je vous promets ça. Ah. Voilà. Ka année oyo? Mais oui, naopromettre bino. Promettre biso ka na année oyo. Disque ebimi boye déjà, même pas un mois, tana na résultat esali wana. Yo otya mi akupe te po bato bakomaka so baloba likambo na bongo jemi mami. Eza résultat ya, eza résultat ya badisque mosusu esali ba une année, ba 2 ans, mais yango même pas un mois, tala résultat nango. Voilà. Voilà, merci beaucoup Rio de Janeiro, ezalaki plaisir vraiment ya kozwa. Donc nga mona senti vraiment que na BCBG il y a des artistes, et puis aux artistes moko ozala aimé pas bachroniqueur ebele, parce que Merci. Aye awa so na bino ntanga, nga moko nakozala mosu peut-être 15e personne oyo osala émission na journée mpe osilisi te. Bandeko batikali, bato bakoki retenir nini na passage na yo? Badédicace, numéro ya contact, et puis tokabwana. Non, bocontinue toujours kosomba balle de match. Bocontinue toujours, toujours bosabonne mpe na Rio BCBG TV. Bosala jamais déçu. Donc voilà, bato ya mbongo, vraiment naolance nini na ngai que naza na matériel te na Rio TV. Donc moi-même, j'ai pas acheté ça, mais je vais me sentir aimé. Namona mpe mwa bacadeau ya bamatériel mpo na chaîne na bino, nasaleli bino. C'est vraiment important. Ke badédicace? Dédicace, napesi mbuta trop na petit na ngai, grand parolier, hein? Badive. Adive, napesi ye bambote place azali. Napesi mbota trop na Igo Nzanga, le dernier fils November, l'aigle de Aigle de Kawel. Napesi ye bambota trop place azali. Napesi mbota trop na 24 heures chrono, Zadio Mulumba. Napesi mbota trop, napesi mbota trop na Guy Florent Makila, mokonzi na Bralima. David Mukeba Sanlo Base, napesi mbota trop place ezali. Serge Pava, le prince de Paris, le prince de Dallas, Gijou Maela, Espe Manzuki, la femme de luxe, baza vraiment mwa ebele. Ve nanga Jean-Pierre Mongala, nabosani yo te. Voilà, donc nasuki wana. Voilà, merci beaucoup Rio pour la disponibilité à temps. Merci na batutu oyo vraiment bozwi occasion kolanda biso. Bosabonner massivement na Concept ya TV, bopartager vidéo, bacommentaire epesa biso kaka toujours courage. Place ya mabe tobongisa. Merci na le Viking Vision oyo aza nsima caméra. Merci na mama fi, mama masolo ya papa Audace Milando, Patrick Trifazé, courant ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Un grand merci à toi Guy Boko pour le coup d'œil jamais rata. Merci na mon vieux Aimé Bambongo na kati ya Californie, Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, toujours à la recherche du trésor, mon directeur, les grands Z El Chapo, bambote mebele. Nancy Dumba, la reine de plus 33, mon vieux Papi Mwakala, la carte qui gagne, bambote na place aux Ali Henri Bakou TGV na Californie, mon général Amos Mifilo King, Mister Temple, bambote na ebele place aux Aboza Telme Bele Bajo Bazia na Lubumbashi, Jojo Chene Wada Station Express, Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mama na Maela Oni ya motema ya président William Ikona na kati ya Colorado Denver, Libanga Sukeza ya mon vieux Guilel Lusinzu, papa na Guiliana na kati ya Cape Town, bambote no ebele place ozali. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine.